Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banakino. Oye malamu na magazine Kinshasa na biso, bozali ebele na monde entier obuningaka KNB News pour na kopesa bino ba information. Ngai nazali na esengo ya ko présenter bino édition ya KNB News. Ya moko na lelo, bonebi bolingaka ba information oyo. Ebimaka awa na KNB bozali partout na monde entier bozali kolanda. Mais Hervé na bino nyonso tu oyo bozuli baku ya kolanda édition ya KNB News mokolo na lelo. Chers compatriotes, nous sommes heureux de partager encore une fois ce moment de communion avec vos familles. Ce message de vœux est devenu depuis 5 ans maintenant une tradition et nous mesurons à juste titre la grâce que nous avons d'être parmi vous. En effet, outre la présentation des vœux, nous avons pris rendez-vous chaque année en cette période précise pour faire d'une part une brève rétrospective de l'année qui s'achève et d'autre part des projections pour l'année qui s'ouvre. Nous vous adressons ce message au lendemain de la tournée électorale, une période marquante où nous avons eu l'opportunité de parcourir à nouveau les coins et recoins de notre pays. Cette expérience enrichissante nous a permis de nous imprégner de la réalité de nos concitoyens et d'écouter de plus près la voix de chacun d'entre vous. 2023 est une année où nous avons vu notre jeunesse entreprenante challenger le statu quo, faire briller notre culture et prouver que même avec des instruments rudimentaires, le génie congolais n'a pas de limites. L'année 2024 que nous appelons de tous nos vœux devrait être celle d'un investissement plus accentué dans les projets structurants autour des jeunes afin de résorber le chômage, favoriser le pouvoir d'achat et contribuer à la création d'une vraie classe moyenne. Je profite de l'occasion pour souhaiter à nos léopards, dont je suis un fervent supporter, plein succès pour la Coupe d'Afrique des Nations. Chers compatriotes, vos histoires, vos sourires, vos aspirations profondes ont nourri notre engagement à redoubler d'efforts pour répondre à vos besoins et construire un Congo nouveau. Nous vous invitons à continuer à croire en notre capacité, en tant que peuple, à surmonter les défis, à réaliser nos rêves et à continuer d'aller de l'avant, quoi qu'il arrive. C'est tous les jours que nous bâtissons ce grand Congo, que nous léguons aux générations futures. Que chaque famille soit remplie de joie et d'espoir, renouvelée avec la promesse d'un avenir meilleur et que tout Congolais vive dans l'unité, la sécurité et la prospérité. Tels sont nos vœux pour l'année 2024. Nous vous souhaitons une bonne fête de Noël et une heureuse année 2024. Mongo akue na moye, Nzambi anulama, Nkolo azala na bino, Mfumu Nzambi kakala ibenu. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo, son peuple et tous ceux qui l'ont choisi comme leur lieu de résidence. Ministre ya Intérieur, Sécurité et Affaires coutumières, Maître Peter Kazadi Kakonde a Pekisi Bongo. Marche Oyo, opposition, top 5 candidats présidents Bazalaki, ko proclamé Mokolo le 27 et Sengelaki ba marché pour la contester contre la irrégularité de l'élection à la République démocratique du Congo. Kasi ministre a boy na bango yango. La République réunis en ce jour pour nous lever comme un seul homme contre le simulacre d'élection du 20 décembre 2023, simulacre planifié et exécuté des mains des maîtres par la CENI. 5 candidats présidents à l'élection au Yoiti Kosalema na République démocratique du Congo bazali côté lemela tina ndenge nini ba irrégularité et les kaki na mokolo ya vote awa na République démocratique du Congo ba biro misusu e fongama na retard misusu e fongama te pe vote et salama pendant 2 jours na yango 5 candidats oyo
proclamaki journée ya mercredi 27 décembre 2023 awa na République démocratique du Congo mobimba marche et salema pona kotelemela tina oyo élection ebina kosalema kasi na ba irrégularité ebele. Lelo mardi 26 décembre 2023 Maître Peter Kazadi oyo azali ministre intérieur na nzela ya briefing presse oyo basalaki na ministre ya communication Patrick Muyaya batelemeli na bango marche moko te esengeli esalema awa pona ko protester contre ba élection. Selon Maître Peter Kazadi ezali nde kobanga to personne ya kopola na ba élection nde ezali kosala bango boye. Yoka Maître Peter. Et c'est ici l'occasion pour nous d'en appeler à la population d'être rassurés qu'il n'y aura rien qui va se passer dans les pays et qu'ils ne cèdent pas aux appels des sirènes. Nous demandons par la même occasion de la mesure et de la retenue à tous les acteurs politiques parce que lorsque un acteur politique se lève un bon matin, appelle les gens de sa province, leur disant qu'on ne doit pas nous voler notre province, il commet une infraction. S'il y a des acteurs... tozali kotalela pe tozali ko jimele ndenge nini makambo koleka okolo ya mercredi po awa ministre déjà aboyi na ye manifestation nyonso tu. Oui. Côté na bango kuna 5 candidats président bazali toujours comme tenir programme na bango oyo bazali na yango okolo ya mercredi le 27 ya mars oyo ezali kotelemela te pe bazali kosenga na seni pa annuler ba élection oyo yude koleka le 20 décembre. Nous sommes conformés aux dispositions constitutionnelles susvisées, attendu qu'il est de droit constitutionnel congolais, sur pied des dispositions de l'article 64 de la Constitution, que tout Congolais a le devoir de faire échec à tout individu ou groupe d'individus qui prend le pouvoir par force ou qui l'exerce en violation des dispositions de la Constitution. Appelons tous les Congolais présents dans la ville de Kinshasa à se rassembler massivement ce 27 décembre 2023 sur le boulevard Triomphal, en face du stade des Martyrs, pour marcher sur le boulevard du 30 juin au niveau de la CENI, jusqu'au boulevard du 30 juin au niveau de la CENI, en protestation contre la naissance d'une nouvelle crise politique, dont la cause fondamentale sera la contestation de la légitimité des animateurs des institutions de la République et que la CENI s'apprête à proclamer comme ayant été élue à l'issue du simulacre d'élection du 20 décembre 2023, prolongé illégalement et irrégulièrement jusqu'au 25 décembre 2023. Le peuple congolais, témoin et victime des irrégularités criantes du simulacre d'élection conduit par la CENI, sera dans la rue ce mercredi 27 décembre 2023 à 10h sur le boulevard Triomphal, en face du stade des Martyrs, pour manifester et protester contre le coup d'État électoral en préparation par M. Kadima et la CENI au profit du candidat président de la République sortant, au détriment de la démocratie, de la légalité, des droits de l'homme, de la paix, de la sécurité et de l'état de droit. Fait à Kinshasa le 26 décembre 2023, le candidat président de la République Théodore Ngoï-Ngoï, numéro 17, Martin Madidi Fayulu. Président ya CENI Denis Kadima a accordaki interview oyo na presse na kosolola na tina ya makamoteli maponomi oyo ezali koleka na République démocratique du Congo. Bon nombre de ces plaintes, nous les avons reçues de nos agents. Parce qu'il ne faut pas donner l'impression que tous nos agents se sont adonnés à ce jeu-là. La plupart de nos agents ont défendu l'institution, ils ont filmé ce qui se passait et je dois aussi remercier la population. La population a été très vigilante. Ce qu'il faut comprendre ici, il y a des gens qui ne veulent pas comprendre que ce n'est pas le fait de la CENI. La CENI a essayé d'organiser un bon processus électoral. Mais malheureusement, il y a des gens qui ont pris nos bureaux d'assaut et même en otage. Évidemment, ils ont même été plus forts que les forces de sécurité qui parfois n'étaient pas armées et ils ont pu faire ce qu'ils ont pu faire. Moi, je pense que la leçon à retenir, c'est celle-là. Il faut que la sécurisation soit prise vraiment au sérieux. Mais la CENI ici
doit bénéficier de la sympathie de l'opinion publique. Ce n'est pas nous qui avons voulu cela. Au contraire, à notre niveau, nous avons tout bloqué. Nous avons tout bloqué et je peux déjà en profiter pour vous dire que les résultats que vous voyez derrière moi là, on n'y a pas touché. On n'a pas touché. Donc c'est 100% que vous voyez là, ce n'est pas touché. C'est-à-dire nous avons promis la transparence, nous avons promis l'intégrité du processus et nous le faisons. Ce qui arrive au niveau du terrain, c'est très déplorable, mais c'est quelque chose que nous devons tous condamner. Nous devons travailler contre ce genre de pratiques, sinon les gens ne croiront plus aux élections. Beltesco azali ko continue ko servir la population na ba produit na kitoko. Nalia Cornebef uti Beltesco te nalia Cornebef nini lisusu Texas yango yo Beltesco a yeli lisusu bana Kinshasa ngombe na ngombe latadi ya ngombe Cornebef oyo okoki kolia yango onali bana spaghetti na formule nyonso oyo bana Kinshasa bayebi Cornebef ya solo latadi ya ngombe Texas esalami ya munene pe ya mukie nyonso na ndenge ya kantite oyo kolinga kolia na yo na libota na yo. Beltesco a fait opportunité malamu ya kosala choix ya kolia ngombe batia na linzanza babengi lata ya ngombe ezali ngombe na ngombe ye Texas Cornebef oyo babengi halal ezali ngombe kitoko batia na boîte nyonso ezali ba Cornebef Texas nga na benga yango lata ya ngombe na ngombe euta Brésil. Bokanisi esili tente Beltesco ayeli bino latadi ya ngombe mususu na kombo ya Oxford elengi nango deja batia matungulu na kati okosepasa lisusu eloko te musuni balambela deja bien na mundele otie kaka na sani mbala moko na loso to na spaghetti to na fufu nyonso ndenge okolinga kolia yango to na lipa ekoleka kitoko. Cornebef Oxford ezali Cornebef oyo eyebani kongo mobimba mpona nini po à la seule différence ezali mundele sa tiela oyo deja matungulu na kati yaza na matungulu na ye deja na kati yo kosala so dépense mosusu euta mboka Brésil balamba ngo kitoko okoki kochauffe yango te otie na sani aza misuni azali kobimisa yo saveur ya ngombe azali kobimisa yo odeur ya ngombe ata osukoli maboko te otamboli na balabala moto ayebi deja koliaki ngombe mpona nini pote yango ezali qualité supérieure. Ya boye nanu ezala te kolia malamu biloko ya qualité surtout ba Cornebef oyo uti na Brésil cadeau signé Beltesco oyo azali koassure toujours sécurité ya kolia na bino kolia kitoko santé kitoko libota mobimba elengi na elengi ekeyo oui ezali kokamwisa Pope François asengi na baévêque catholique nyonso tu babalisaka na bango bacouple oyo ya homosexuel ezali kokamwisa makasi kasi bango moko baprêtre surtout mingi ya Afrique baboyi na bango décision ya pape badetail awa. ezali kokamwisa bato ebele na monde entier décision oyo Pape François ayebi na kozwa ya ntina ya kopambola bacouple oyo ezali ya basexe ya kokokana oyo tobengaka mingi bapede to pe balesbienne na monde entier na église catholique esengeli babalisa bango na nzela ya interview moko asalaka Robanda 2020 oyo alobaka ete ba homosexuel bazali pe libre ya kosala foyer na bango na ndenge oyo bango moko ba mimoneli pona ko vivre yango pona kotia moto nyonso tozala kimia to pe à l'aise esengeli na leta kopambola mabala ya bongo pe
pe beglise esengeli epambola bango natina ba continuer na libota na bango to pe kosala foyer na bango tolenge oyo esengelami kasi ba archevêque nyonso tu ya Afrique surtout mingi bango ba telemeli na bango pe ba boyi décision ya Pape François ya kobalisa ba homosexuel quelques archevêques ya Afrique balobi boye oyo biso to proposer les bino. Quant à la bénédiction des couples homosexuels, en attendant les orientations de la conférence des évêques du Congo, je recommande à tous les prêtres œuvrant ou se trouvant dans l'archidiocèse de Brazzaville de s'en abstenir. Le monde bouge, le monde change. Rendons grâce à Dieu lorsque ces changements sont qualitatifs et respectent le dessein de Dieu prescrit en Genèse chapitre 1, versets 1 à 24. Malheureusement, oui, malheureusement, ces mutations ne témoignent pas toujours de la grandeur de Dieu et du salut de l'homme. Malheureusement, oui, malheureusement, quelques intelligences défient Dieu par leur folie pécheresse en engluant subtilement et de plus en plus l'humanité dans une certaine dictature de l'individualisme, du matérialisme et du relativisme, laissant ainsi perplexes les âmes averties et perturbant la foi des humbles. De cela, il n'y a aucun doute, car nous en faisons tous l'expérience quotidienne. Toutes les questions pastorales que pose la mise en œuvre du document Fiducias Supplicans seront approfondies et feront l'objet d'une déclaration circonstanciée des évêques de cette conférence. En attendant, nous demandons à tous les prêtres de poursuivre sereinement leur ministère. Makambo oyo eboma Sodome Gomor yangoyo Pape François azali kosenga kobalisa bato oyo bakukana ba sexe awa na mokili oyo ezali pasi pe ezali kokamwisa monde entier mobimba. Noël pour l'angaï. Noël d'abord, ezaki jour où il va venir fêter fête ya roi soleil. Yango ba chrétien ba zo pour ba se référer na jour yeso botama ya onde bacha jour ya Noël le 25 décembre. Mais na kotala bu normalement ba Bible ezolo baki na 6e mois de ange apparaître et pas Marie. Si vous avez calculé de 6e mois pour 9 mois et il faut y aller en mars. De Yesu abotami. Surtout le 25 décembre, c'est parce que les jours où ils ont qui fête à roi soleil, il y a un chrétien qui peut pas se référer à la date où on a célébrer la naissance de Jésus. Pour na batmusu c'est amabi. Mais pour la misusu oh ba lingika c'est la souvenir. Oui, en réalité Jésus n'est pas né le 25 décembre. Bato ba kanisa bongo conseil on a groupé ça. Kwa Monique a fêté Noël pour na ye ils a malam. Oh pas Monique a fêté té pour na ye ils a peka malam. Pour Noël ils a juste souvenir à botama le 25 té. Tu as vu que ils a le 25. Donc on a déjà date de naissance na oya botama. On va comprendre parce que religion n'est pas tant que ça biso bon na religion. Donc faut pas comprendre le quoi peut-être bato va comprendre en côté wana eza peut-être bato ya ba église mususu neti to ko loba ba église des noirs bango nde ba fêtara ba fête wana te mais biso toza na kati ya religion nde to fêtara fête wana po to bi moto ya na donc conseil na opesa kaka bandeko oyo toza na religion moko soit ba o ba sambela Jésus Christ ba kota na ba bulu yiki wana te to ba ne ba kota sur na confusion ne ba église des noirs. Le 25 décembre eza mbotama Yesu te parce que Yesu kobotama na eba na l'an 0 début de l'écriture. Yesu abotama le 25 décembre te. Le 25 décembre eza anniversaire ya roi moro roi Akab abimara na prison ezara le 25 décembre. Bisu to tiango ba tiango na Bible ke ezaki date Yesu abotama le 25 décembre te. So il va calculer date na yebi abotama aroza moins na 5 mois ko botama te. Jésus abotama na l'an 0. Bon, conseil ngana opesa bango eza patan la Bible bien. Jésus abotama le 25 te wana ba sepelara fête ya roi Akab.
concernant la personne c'est place sous fête na teza fête ya Jésus mo la botama ité Jésus botama na lance au début de l'écriture Jésus botama le 25 décembre té donc so bon va tala mutula bango que le 25 décembre za mo Jésus botama ki balonga na mutuna bango bazo se tromper pamba eza na ngo fête ya Jésus Christ eza mabete mais date vraiment oh eza normal ya bien toyebaka te Jésus abotami bokufa na ye date na ye ezalaka wapi hein bon Simon Kimbangu l'air ya botami date toyebi l'air ye pa kufi date toyebi mais ya Jésus Christ ya botama toyebi bongo oyo akufila ezalaka wapi nanu tomoni yango te date penza ya Jésus abotama parce que Kimbangiste azo fêter yango na mai bon biso tozo fêter yango na le 25 na décembre mutu na mutu aza na ndenge na ye po na ngai le 25 eza nango na tina te po na ngai po na nga la moni fête wana et beaucoup de personnes sous ba fêter bango peut sauter parce que la comment on a église et moi fêter la naissance à Jésus-Christ donc Kimbangiste azapena là mais là la Jésus le 25 mai na ye so l'église sous ça comment et ko peut so boulu et na kata mboka na biso donc le 25 décembre eza pona mutu nyonso pete ako fêter na yango donc pona nga madame to célébrer même si fête ya Pâques surtout biso ba chrétien bon il faut tout ça aller bon parce que au moins le 25 oh Jésus-Christ en moment na catholique a fêter na ndenge na ye Kimbangiste pe a fêter na ndenge na ye donc mutu a besoin de discuter de battre Jésus ngo abotama le 25 ou bien donc il faut bouler que tu battre le 25 eza naissance à Jésus-Christ ou bien tu battre donc comment peut ça mutu passe pour na nga na ko fêter ngote pour na nga na ko fêter te d'après mboka na biso Congo donc eza mboka moko l'église eza laïque donc tout ça le corps ba musulman te tout ça le corps ba bouddhiste te tout ça le corps ba te kankan te tout ça le corps ba te illuminati te tout ça le corps ba te pharmacie te yango moi confusé côté mais selon les biso to kolaki et ben le 25 décembre dans le 25 décembre eza date mo conventionnel zo kana na bible o sama comme loi conventionnelle qui pas dire faut ça o ekoma mi na bible on peut so la bible date le 25 décembre ça on peut mais ce que bandi ko ça analyse d'après ba histoire ya Yesu bani on comprend que Jésus côté le 25 décembre donc batika ko ça bana na nzambe bazong ça fait ba côté na enseignement batanga historique ya Bible on comprend que le 25 décembre les fête ya Yesu Masiya tout fait à diable ni na ebité ça mabe pour nanga ça mabe ba ko batika fêter ba le 25 décembre ça mabe ce que Jésus le 25 décembre c'est leur calendrier grec c'est que ça pour moi la permature moi na katima botomande bakangi bourgmestre ya commune ya Lemba na 22 machines à voter na kati ya ndako na ye akende kosala yango nini yo mas ozi machine wapi dis monsieur les gars interview des ordres électoraux oyo bazali kolobela yango yo botala bourgmestre ya commune ya Lemba azui 22 machines pe 18 000 bulletins de vote akei nango na ndako na ye soki pe ndako na ye nde ekomaki bureau tozali koyeba te akendaki kosala na yango nini pe abimisaki yango lolenge nini ezali kokamwisa makasi makambo oyo 5 candidats président bazali kotelemela yango yo botala penza désordre ya boye ezali kitoko te pe ezali mabe makasi lokola leta ye moko ache maboko tozali kotalela pe tozali kojimele soki bakokondane ye to pe lokola ezalaka na yango bakangi moto amone na miso ya bato na sima mikolo bomoni libanda sans suite to pe résultat moko ya malonga ezali te kasi boye ezali kitoko te pe ezali mabe makasi tala ndenge ezali réputation ya seni ba comportement oyo ezali kitoko te ezali mabe makasi oui yo mas ozi machine wapi
Eh, dis, mais c'est les gars interview. Aussi machine wapi. Yo, massa. Aussi machine wapi. Oh, oh. Jamais rata awanaka NB TikTok mon lelo ingénieur Agapeka Jama apesi biso yango. Digital de poème. Et la 5 qui doit. En voici 2, en voici 3. Qui sont les pouces, l'index, les majeurs, l'andilé et l'auriculaire. Bravo. Dikandre diam. Talanu dikandre diam. Lembun tanu mid. Ndakamitang. Fumu bwala. Mvendinju. Ule kwani kakul. Fyotu kwani fisiali kinumbaki. Vabwali vakono mwana nlezi. Maboko. Je m'appelle Kiadivu. L'élève de la deuxième année est Pechanga Kiev. Maboko. Merci pour vos avis belé ya kolanda édition en KNB News ya mokolo na lelo. Nazala toujours na plaisir ya ko présenter bino yango. Kay na bino to mona ni bongo lobby. Magazino Magazine Kinshasa na biso. Réalité ya bana ki. Réalité ya bana kino.